Amen, amen. Amen. Alors, sans plus tarder, j'aimerais que nous prenions nos Bibles. Amen. Amen. Nous n'avons pas assez de temps. Nous voulons aller droit au but. Dans notre deuxième journée, je voudrais que nous ouvrons notre deuxième texte de la montagne. Amen. Amen. Romains 6, 22 à 23. Hier, nous avons insisté sur le premier texte. Ephésiens 2, 8 à 10. Amen. Amen. Aujourd'hui, essayons de nous arrêter un peu sur Romains 6, 22 à 23. Alléluia. Amen. Si vous avez trouvé, je lis pour vous au nom de Jésus. Amen. Maintenant, étant affranchis du péché et devenus esclaves de Dieu, vous avez pour fruit la sainteté et pour fin la vie éternelle. Quelqu'un dise Amen très fort. Amen. Car le salaire du péché, c'est la mort, mais le don gratuit de Dieu, le don gratuit de Dieu, alléluia, c'est la vie éternelle en Jésus-Christ notre Seigneur. Amen. Amen. Parole du Seigneur. Je l'aime et je l'accepte. Est-ce que tu peux acclamer la parole du Seigneur? Bien-aimé, j'aime souvent rester dans la parole que Dieu nous donne. Parce que je me dis, Dieu ne parle jamais en vain. Alléluia. Amen. À chaque saison, à chaque période, il a toujours une parole. Et cette parole, c'est en fonction de ce qu'il veut faire. Et quand Dieu nous donne la parole comme il l'a donnée ici, par le canal de son serviteur, disons-nous que ce n'est pas en vain que Dieu nous l'a donné. C'est qu'il y a un trésor caché dans cette parole. Voilà pourquoi j'aime plus rester et aller plus en profondeur dans cette parole. Amen, amen. Amen. Je dis que la Bible, c'est comme un peu une grande forêt où il y a tout dedans, tous les trésors. Et tout dépend de celui qui entre et de ce qu'il veut aller chercher. Alléluia. Amen. Et il faut que celui qui rentre avec un objectif. De la même forêt, il y en a qui vont sortir avec le bois des chauves. Il y en a qui vont en sortir avec des fruits. Il y en a qui vont pour chercher des plantes médicinales. D'autres ils vont pour du gibier. Tout dépend. Et celui qui va, il est guidé par quelque chose. Il a un objectif. Et nous avons notre guide. C'est le Saint-Esprit. Par rapport à ce que Dieu veut nous faire sortir de la vie, il nous conduit par une parole précise. Et si nous allons en profondeur de cette parole, nous allons en tirer tous les trésors. Est-ce qu'on peut dire Amen? Amen. Voilà pourquoi j'encourage toujours. Quand Dieu donne une parole, scrutez, allez en profondeur, fouillez dans cette parole. Parce que Dieu ne parle jamais en vain. Qui a dit Amen très fort? Amen. Et la parole que Dieu nous a donnée aujourd'hui, par rapport à ce thème, alléluia, Amen. il dit la grâce, c'est le don de Dieu. Oui, la grâce est le don de Dieu. Alléluia. Amen. Et que Dieu qui parle ainsi, c'est qu'il veut réellement communiquer ce qu'il vient de dire. La grâce, le don de Dieu. Alléluia. Amen. Et comme ce sont ces paroles qu'il nous a données, disons-nous que ce miracle, cette bénédiction sont dans ces paroles.
paroles. Amen. Amen. Voilà pourquoi j'aimerais qu'on reste encore là et qu'on rentre encore en profondeur. Acclamons un peu le Seigneur. Hier, nous avons vu, c'est par la grâce que nous sommes sauvés, au moyen de la foi. Cela ne vient pas de nous, mais ça vient de lui. C'est le don de Dieu. Alléluia. Amen. C'est pas par les œuvres, afin que personne ne se glorifie. Parce que nous sommes son ouvrage, ayant été créés en Jésus-Christ pour les bonnes œuvres que Dieu a préparées d'avance pour que nous puissions les pratiquer. Alléluia. Amen. Nous sommes sauvés par la grâce, au moyen de la foi. Ça ne vient pas de nous, c'est le don de Dieu. Alléluia. Amen. Et ce don de Dieu-là, l'apôtre vient nous l'éclaircir encore. Il dit que ce don-là, le don de Dieu, c'est la vie. La vie éternelle que nous avons en Jésus-Christ, notre Seigneur. Alléluia. Amen. Et ici, il le dit, en commençant, il dit, maintenant, vous êtes affranchis du péché. Alléluia. Amen. Vous êtes affranchis du péché. Étant affranchis du péché et devenus esclaves de Dieu. Alléluia. Amen. Affranchis du péché, devenus esclaves de Dieu. Vous avez pour fruit la sainteté. Et vous avez pour fin la vie éternelle. Alléluia. Amen. Car le salaire du péché, c'est la mort. Mais le don gratuit de Dieu, c'est la vie éternelle en Jésus-Christ, notre Seigneur, notre Sauveur. Est-ce qu'on peut acclamer cette parole, bien-aimée? Alors, bien-aimé, je voudrais encore insister, souligner d'abord le premier point. C'est que le fait que toi et moi, nous avons cru, nous avons mis notre foi, nous avons déjà la vie éternelle. Nous sommes déjà sauvés. Parce que le salut, c'est un don. Le don de Dieu. Et on le reçoit par la foi. Tous ceux qui croient, Dieu le leur donne. Or, nous croyons. Parce que nous croyons, nous l'avons accepté. Nous l'avons reçu. Nous sommes déjà sauvés. Nous avons déjà le salut. Nous avons la vie éternelle. Donc, le don de Dieu est déjà en nous. Ce don de la vie est en chacun de nous. Alléluia. Amen. Parce que la Bible est claire. Nous sommes sauvés. Nous ne serons pas sauvés. Nous sommes déjà sauvés. Nous n'aurons pas la vie. Nous avons déjà la vie. Elle est en nous. Elle est en vous. Bien-aimé, elle est en toi. Comme tu es là, tu n'as plus besoin que quelqu'un te le dise. Tu n'as plus besoin que quelqu'un vienne encore pour te le confirmer. Mais toi-même, confirme-toi. Rassure-toi. Marche avec cette assurance, cette fermeté. Comme je suis là, la vie de Dieu est en moi. Le don de Dieu qui est la vie. Eza déjà na katia. Ndenge nazo tambola boye, nazo tambola na bomo ya Nzambe na kati nanga. Et bomo ya Nzambe ezali bomo ya seko na seko. Eza bomo ya libela. Amen. Ça veut dire que nous sommes déjà sauvés. Et si tobiki, si Jésus revient maintenant, nous montons et nous sommes partis.
Si tout s'arrête aujourd'hui, pour toi et moi, c'est déjà assuré. Voilà pourquoi nous pouvons marcher dans ce monde sans crainte. Parce qu'il y a motuya si tozwa yango. Amen. Pe tozo tambola na yango. Amen. Et il faut que tambola na assurance soit na ke ndenge na zaboye bomo ya Nzambe eza déjà naka nakati nanga. Likabo ya Nzambe o ezali bomo. Yes. Eza nakati nanga. Amen. Loba likabo na Nzambe. Likabo na Nzambe. So loba malamu te loba makasi te loba likabo na Nzambe. Bomo eza nakati nanga. Oui, eza nakati na yo. Amen. Mais tambola on a assurance nyonso. Amen. Est-ce qu'on peut me dire amen très fort? Amen. Acclamons encore le roi des rois. Nous sommes sauvés. Et sauvés une fois pour toutes. Et ya kambala nyonso te, obikisami ya libé. Ya libela. Maintenant, lobiko wana tozui déjà na kati na biso o ya Nzambe. O tokomi ko tambola na yango. Ezali bomoi pona molimo na biso. Ezali pe bomoi pona biteni nyonso ya bomoi na biso. Amen. Alléluia. Amen. Et bomoi wana nde kosala ke mukolo ya suka biso tokota na nkembo ya Nzambe. Mais en attendant tokoma mukolo ya suka. Lokola tozana na mokili ya makambo ndenge na ndenge. Chikangana ebisa yo ke ndenge ozawana bomo yo ezakati na yo quel que soit likambo ekoya lisusu na mokili oyo oza déjà na elonga na yango. Amen. Oza déjà mutu osobika na yo. Amen. C'est-à-dire avant likambo ya yo osobiki. Amen. Yo osolongi. Amen. Pourquoi? Parce que vous êtes déjà dans bon nakati. Et à chaque fois qu'il y aura une situation qui s'élève, la vie qui est en toi va s'élever, va avaler le problème et va te donner la solution. C'est comme ça que tous les jours, nous sommes sauvés. Ah, ça complique. Mais bomoi lobi kwezubi mafasi miba bomoi ya seko ya molimo ese fandi na kati na yo pe kobika oyo Nzamba zobikisa biso na makambo ya mokolo na mokolo yango na tango zokanga Nzambe bikisa ngai omoni pe mbala moko makambo etamboli. Amen. C'est-à-dire que lobiko ese ekotaki na kati na. Amen. Yango en tant que mwana Nzambe eya na moi eya na butu kobanga na yo eloko te bomoi eza déjà na kati. Ata eye ya kokufa ekozwa bomoi. Amen. Ata eye ya kotenga mabomoi ekosekwisa yango. Amen. Ata esika balobi nzela ekozala te epai na yo bomoi ekofongola nzela. Ate esika ya batu nyonso esimbaka te ya yo ezosala nini? Ezosimba. Parce que yo ozana eloko moko kati na yo ezopesa vi na nyonso ya yo. Amen. Alléluia. Amen. Yango likabo Nzamba pesi biso likabo ya bomoi eza likabo munene ya moto ya monene. C'est un don, c'est une grâce, c'est une force, c'est une vie qui vit en nous. C'est-à-dire que tel que je suis, tel que tu es, quoi qu'il arrive, toi tu es déjà sauvé. Quoi qu'il arrive, tu as déjà la vie, tu as déjà la victoire. Donc la vie que Dieu nous a donnée, c'est la vie de l'esprit, c'est la victoire, c'est la solution, c'est la réponse. En tout et surtout. C'est là où je peux dire que yo so bika na yo. Basala mabongisi Nzamba sabikisi yo. Amen. Batele misa soki nini Nzamba sabikisi yo. Amen. Donc yo zalo kola mutu oso bika na yo. Amen. Olonga na yo. Amen. Quel que soit oyo koya na mokili oyo ba pesa ngo kombo nini e pai na yo osi olongi yango. Amen. Parce que Osana kat na yo na bomo ya libela na libela. Amen. Gloire à Jésus, gloire. Et nous avons tout cela par la grâce. C'est-à-dire que yo zamutu moko ata balobi ke eloko wana elekisaka bato nyonso. Kindoki wana elekisaka bato nyonso e pa ina yo ekozala na effet moko. Amen. Oyo ezomela bato e pa ina yo yo komela yango. Amen. Oui, parce que vous avez na kat na yo na vie en ça.
Vie ya Nzambe balongaka yango te. Amen. Bamelaka yango te. Amen. Mais yango nde ezolonga likolo ya biloko nyonso. Eza na kati na yo. Amen. Eza na kati na yo. Amen. Yango ndenge oza wana ata boza ebele omoni soki ndenge nini yo mitiake oza différent. Amen. Ezala na famille. Yes. Boza différent. Amen. Ezala na musala. Boza différent. Amen. Ezala na zando te kaka. Yo ozali différent. Omoni batu nyonso bazo ningana esika yo ozali koningana. Parce que oza na kati na yo na eloko ya Nzambe. Tango ekokoma epai na yo makambo ekozwa forme mosusu. Amen. Betela Yesu maboko makasi. Gloire à Jésus, gloire, gloire, gloire. C'est une vie de l'esprit. C'est une vie sur tous les plans. C'est le succès permanent. C'est une victoire permanente en toi. Si les situations viendront, mais tu vas t'en sortir. Qui m'a dit Amen. Amen. Loba ekoya na yango. Mais na nyonso. Ngana obima molongi. Obima molongi. Amen. Na nyonso obima molongi. Amen. Yango neningisa yo te. Ebangisa yo te. Tango komona likambo. O se rappele na lite ya lelo. Amen. Papa lobaki nanga ke bomo yeza na kati nanga. Amen. Na pesi bomo ina likambo yo. Amen. Na pesi bomo ina likambo yo. Amen. We lingaki kokufa esekwa. Amen. We lingaki kobeba. Ebonga. We lingaki kosimba te. Esimba. Pe ezo salani. Ezo simba. Amen. Oui, ezana kati na yo échanger environnement na yo. Échanger famille. Amen. Échanger. Amen. Baye msayote hawa nyonso ekufa. Loba yo ekufa wana epai na ngai ezo salani. Ezo sekwa na kombo na Yesu. Awa moto abongaka te. Esika moto abongaka te nga nazo salani. Nazo bonga na kombo na Yesu. Awa ata osali ndenge nini simbaka te yanga ezo salani ni. Ezo simba na kombo na Yesu. Parce que yanga nazo pesa yango ezana kati na nga. Amen. Alléluia. Amen. Ngolu likabo yanza. Yanzambe. Bien aimé tango eza kati na yo. Ate esika simbaka te. Esika ebongaka te. Ezo bonga. We eza na kati na yo ekokota na. Amen. Et dès que koti na musala. We ebongaka te bando sane. Ebandi ko bonga. Zamba pambola yo po comprendre yango. Amen. Loba makasi bomoi. Likabo na Nzambe. Ezana kati na ngai. Loba ngolu. Bomoi. Likabo ya ofele ya Nzambe. Ezana kati na ngai. Bien-aimé ndima yango. Amen. Ndima yango. Amen. Pe ndima yango ndenge wana. Amen. Pe okomona ka yango. Amen. Amen, amen. Pe Nzamba pesi biso yango ya ofele. Ezali kambo ya prité. Qui m'a dit Amen. Amen. Ezali kambo ya œuvre te. Amen. Osali te Nzamba sepeli kopesa yo. Amen. Yango komona ke na makambo nyonso ya vie na yo okolonga pona makasi na yo te. Amen. Okolonga pona ngolu ya Nzambe. Amen. Ato oza makasi te ndima ke ozolonga. Amen. Parce que ozolonga na makasi na yo te ozolonga na makasi ya Nzambe. Ata na nosali eloko te Nzambe ye moko azolongisa yo. Amen. Parce que asepeli alongisa biso nango. Nangolu. Principe etikali kaka moko. Amen. Na makambo nyonso yo tia kaka kondima. E oyo ndime ke Nzamba akosalela yo Nzamba akosalela yo. Amen. Oyo ndime ke kosimba pe ezosala nini? Ezosimba. Amen, amen. Amen. Betele Yesu maboko makasi. Gloire à Jésus. Yes. Et tel que tu es là, sache que pour toi, Dieu t'a déjà affranchi. Alléluia. Amen. La Bible dit, maintenant, vous êtes affranchis du péché. Alléluia. Amen. La vie de Dieu en nous affranchit, nous libère de tout ce qui est de Satan. Tel que tu es là, il n'y a aucune influence du diable qui peut s'imposer sur toi. Non. Makambouane c'est l'équipe. Alléluia. Amen. La Bible dit, quand quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Et toutes choses sont devenues nouvelles.
soki na famille na bino ezalaka na soki bilakeli mabe soki nini epai na yo etali yo lisusu yo nzamba sikola yo na biloko wana. Amen. Ba blocage, ba malédiction, ba kindoki soki banini wana etali yo lisusu ndenge kaka Yesu asikola yo alimbisa yo akangola yo na nyonso. C'est-à-dire que même quand tu vois ça pour toi, dis-toi que c'est plus pour moi. Et lève-toi avec foi. Et tu vas marcher sur ça. Alléluia. Amen. Il dit maintenant, vous êtes affranchis du péché. Péché est tout ce qui est comme conséquence du péché. Nous sommes déjà affranchis de ça. Alléluia. Amen. Et nous sommes maintenant devenus esclaves de Dieu, esclaves de la justice. Nous qui étions des esclaves de Satan, esclaves de péché, Christ nous a affranchis et a fait de nous ses enfants. Nous ne sommes plus les esclaves du péché, nous ne sommes plus les esclaves du diable. Nous sommes maintenant les esclaves de Christ. Esclave de la justice, esclave de la vérité. Oh, la vérité c'est la vie. Oh, que la vérité c'est la bénédiction. La vérité c'est le bonheur. Toi tu es maintenant l'esclave de la vie. Olinga te ufo bonga. Amen. Olinga te ufo bika. Amen. Olinga te ufo mosala makambo ya minene. Yo komi obligé na makambo ya kitoko. Alléluia. Mais aux asus moumbu ya mabe. Amen. Est-ce qu'on peut me dire amen? Amen. Et c'est là où l'apôtre va maintenant ouvrir cet autre chapitre. Parce que jusque-là, nous n'avons insisté que sur une chose. Nous sommes sauvés par la grâce. Non pas par les œuvres. Non, ce n'est pas par les œuvres. C'est ça que nous avons insisté. Est-ce que c'est pour dire que les œuvres ne sont pas importantes? Est-ce que c'est pour dire que c'est la grâce, les œuvres ne comptent pas, donc on peut se comporter n'importe comment? La question s'est posée là. Est-ce que la grâce voudrait dire le péché est autorisé? Nous pouvons faire comme on veut, marcher comme on veut. C'est un peu la question que l'apôtre a maintenant soulevée. Si nous lisons dans le même chapitre, le premier verset et le verset 15, nous allons voir l'apôtre qui pose cette question. Parce que nous sommes sauvés par la grâce. Ce n'est pas les œuvres. Est-ce que les œuvres ne sont pas importantes? Il dit non. Les œuvres sont importantes. Est-ce qu'on peut dire amen? Amen. Les œuvres sont importantes. Elles ont leur place. Seulement, ce n'est pas par les œuvres que nous sommes sauvés. Mais étant sauvés par la grâce, sachant que nous sommes sauvés par la grâce, afin de produire les bonnes œuvres. Alléluia. Amen. Afin de produire les bonnes œuvres que Dieu a déjà préparées d'avance, afin que nous puissions les pratiquer. Ça veut dire, nous qui avons trouvé grâce, là où nous avons saisi la grâce de Dieu, maintenant, produisons des œuvres, des bonnes œuvres. Et les œuvres sont comme la preuve que réellement vous avez saisi la grâce. Alléluia. Amen. Quand on est saisi, donc tu as saisi Christ, tu as saisi la grâce. La grâce t'a saisi. Ta vie ne peut plus rester la même. Jamais. Au simbi ngolu. Ngolu e simbio. Amen. Et si quand ngolu e simbio, ozala kitina te okomina. Natina. Ozaki kobimise eloko ya malonga te, katina yo eloko ya malonga ebandi kosala nini? Ebandi kobima. Et si kozala kitina te, bazomona te eloko ya malonga okomi moto ya kobimisa mbuma ya kito. Ya kitoko. Tika ete nikabo ya nzambe katina yo ebongisa vi na yo. Amen.
Et si eloko ya malonga ezalaki te, vi na yo ebanda komisa pe eloko ya malo. Ya malonga. Vi na yo ekoma elengi. Amen. Vi na yo ekoma sukali. Sukali. Kati na yo mbuma ya kitoko ebima. Okoma utile même na société. Amen. Même na famille. Amen. Et si nyonso mbuma ya kitoko ezali batu balandaka. Amen. Yo pe okoma nzete weza na mbuma ya kitoko. Kitoko. Oyo batu nyonso bazoluka, batu nyonso bazola. Olanda. Betele su maboko makasi. Gloire à Jésus. Beta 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 beta. Alléluia. Amen. Le diable Satana avait voulu te gaspiller. Alingaki alekisoti ngonga bebisa bomo na yo. Il t'a emmené dans le mal, dans le péché. Il t'a détruit. Et de toi ne sortaient que les mauvaises œuvres, les mauvais fruits. Mais gloire soit rendue à l'Éternel. Jésus nous a affranchis du péché, a fait de nous des esclaves de Dieu. Nous avons désormais pour fruit la sainteté. Pour fruit, la sainteté. Tikete katina yo, bo santo ebima. Amen. Katina yo, obele ya malamu ebima. Nyonso ya mabe ya kala eleka. Katina yo ekoma mbuma kitoko. Amen. Tala esika oyo Tomazo la kisabiso e pa nzamba bikisi biso na ngolu. Po ete to bikisami na ngolu. Alléluia. Amen. Tokoki konjima lisusu te, bomo inabiso etambola kaka na ndenge ya kala o ya mabe. Parce que nazwi ngolu ya nzambe, ngolu ebikisi ngai ekomi mwana na nzambe, ekomi singa mwana na nzambe, likabo ya nzambe ekati na ngai, banda sikoyo bomo ina ngai, il faut epesa nkembo na nzambe. Na komi sikoyo muumbu ya Yesu Masia. Muumbu ya boyenge bene. Amen. Na kabibomo ina ngai epa ya nzambe. Alléluia. Amen. Na kotambola lisusu kilikili te. O ezalaka lolenge na ngai ya kotambola ya kosalela o ya kala na bwakisi yango. Parce que kati na Yesu Kristo na komi ekelamu yasika. Toma lobi, est-ce que awa tozwi ngolu totambola na kati ya mabe po ete ngolu efuluka? Alobi bongo te. Mosika na biso. Alléluia. Amen. Atuni boni toko umela kati na lisumu po toza lisusu na se na mobeko te tokomi na se na ngolu. Alobi loin de là. Bongo te mosika na tozalaki batu ya kanda. Tozalaki batu ya koswana tango nyonso. Tozalaki lokola mwasi wana mwasi mobimba ko changer mibali mikolo nyonso. Et komi 5 akomi na 6e a bientôt atika susu wana aluka ya 7e. Te kati na Yesu tokoma ekelamu yasika. Nalobi mbala oyo makambo ko changer lisusu basi. Esila. Makambo ko changer susu mibali. Soki nanu nazui ate na bonde la nzambe atia na nzela na ngai mobali ya vi na nga. Tobalana totonga ya biso libota. Pe to umela na kati ya ngolu ya nzambe. Amen. Ngolu ya nzambe ekofuluka lisusu kati na biso. Amen. Alléluia. Amen. Loko nazaki mobali ya ko changer mbasi mikolo nyonso oyo te awa Yesu asali ngai ngolu. Akomisi ngai mwana na ye. Atie kati na ngai likabo na ye na kotambola susu na vi wana ya ekobo te. Tika na senga nzambe apesa ngai oyanga. Amen. Soki eza ye wana tika elongo totambola na kati ya kobanga nzambe. Wana ngolu ya nzambe efuluka kate. Ekofuluka. Makabo ya nzambe ekofuluka te ezosala nini? Ekofuluka. Est-ce qu'on peut me dire amen très fort? Amen. Alors, albi mbuma na biso. Tika ezala sikoyo mbuma ya bosantu. Moto ya zwi ngolu. Alléluia. Amen. Atambola kana kati ya bosantu. Amen. Moto ya zwi ngolu akimaka mabe. Amen. Moto ya zwi ngolu asepela susu na kati ya lisumu te. Vi ya bakanda esila. Vi ya kuswana ka mikolo nyonso esala nini? Esila. Tikela bango vi wana. Yo okomi moto ya sika kati na Yesu Masia. Yo okomi moto ya bilembo. Moto ya bilaka. Moto ya makabo ya bangolu na nzambe. Amen. Il faut qu'au travers na yo désormais bambuma ya kitoko yango nde esala nini? Ebima.
Est-ce qu'on peut me dire amen très fort? Amen. C'est ce que l'apôtre est en train de montrer ici. Allez-y prendre le temps de lire tout le chapitre à la maison. Il a insisté pour montrer que non. Maintenant, sachez que vous êtes morts avec Christ et ressuscité avec lui. Alors faites mourir tout ce qui est de la chair. Et en faisant ainsi, les grâces de Dieu vont surabonder. Est-ce qu'on peut me dire amen? Amen. Donc comprenez que nous sommes maintenant comme, j'aime bien cette image, comme l'arbre. Amen. Amen. Il a des racines, il a aussi des fruits. L'arbre tire sa vie de ses racines. Amen. Amen. Misisa we koti na mabele ndezo benda mai pezo faire vivre nzete mobimba. Amen. Toza elongo? Amen. Lobana no amen na yoka. Ozalia wa betela Yesu maboko makasi. Gloire à Jésus, gloire, gloire, gloire. Et ndenge zo benda mai ndezo faire vivre nzete. Amen. Pe à partir na wana pe ndoko mona pe nzete azobimisa bambu. Bambuma. Nzete azo vivre na bambuma na yete mais azo vivre au dépend ya ba racine. Okoko longola bambuma mais nzete akotikala. Amen. Mais soko longoli ba racine nzete akotelema te. Est-ce qu'on est ensemble? Amen. Et racine et pas na biso eza lokola kondima. Amen. Est-ce qu'on est ensemble? Amen. Nanzele ya kondima nde biso tozoko benda vie oza na nzambe tuzu yango. Amen. Nde tozo benda likabo ya nza nzambe yango tobiki na kondima. Yes. Ndenge nzete azobika na misi misisa biso tozobika na kondima. Kondima nde maboko ezo permettre biso tozoko uta na nzambe. Amen. Yango il faut tolengela tango nyonso kondima na biso. Amen. Tokolisa yango, tobatela yango. Amen. Est-ce que je parle à quelqu'un? Amen. Et sala na ndenge nyonso ke ata kondenge nini yo obatela kondima na yo. Amen. Pe okobika pona kondima na yo. Amen. Okolonga pona kondima na yo. Amen. Est-ce qu'on peut me dire amen? Amen. Donc, sikoyo tango tobiki na kondima, tozwi na kondima, oyo tozwi siko na nzambe, na nzela na kondima na biso, yango nde ezosala sikoyo to produire ba œuvre ya mala. Ya malamu. Et ba œuvre sikoyo yango nde eza siko lokola ba fruit. Mbuma. Et pas yanzete bambuma, et pas na biso ezali ba œuvre. Ba œuvre malam. Tango moto ansimbi Christ, na nzela ya kondima. Vie ya Christ ekoti kati na ye, moto wana akomi kobimisa sikoyo bambuma ya kitoko. Mbuma ya kimia. Azaki moto ya kimia te akomi moto ya kimia. Mbuma ya esengo. Mbuma ya komi kitisa. Amen. Mbuma ya bolamu. Batu bakomi kozwa makambo ya malamu na nzela ya moto wana. Amen. Parce que abikisami bomo ipe likabo ya nzambe ekoti kati na ye. Amen. Est-ce qu'on est ensemble? Amen. Est-ce que abiki pona misala na ye? Te. Abiki pona kondima na ye. Et esika kondima eboti il faut mbuma emonana. Penzete nyonso bayebelaka yango siko na nini? Na mbuma. Beta maboko, beta mololo yo motososoli. Mbuma nde ekopesa kitoko ya nzete. Amen. Nde ekopesa valeur na nzete. Amen. Mbe ekosala ke nzete ezala utile. Amen. Yango yo en tant que mwana nzambe, misala kitoko ezosala. Est-ce que je parle à quelqu'un? Amen. Nde ekotalisa ke oyo aza penza ya solo mwana ya nzambe. Oyo ya solo andimela. Oyo ya solo asimba ngolu ya nzambe. Yango apôtre alobi tika ete désormais mbuma na bino ezala bosantu. Lo makasi amen. Amen. Et wana mbuma na yo ezali ya kitoko. Ozali koumela kati na kokangama na nzambe, kobanga nzambe, kosala ya malamu, kokima mabe, likabo ya nzambe kati na yo ezofungwama. Amen. Ezokola. Amen. Ezo ya munene, ezo ya ebele. Yes. Est-ce que je parle à quelqu'un? Amen. Et pour na yo, okomona ke na nyonso suka ekozala kaka bomoi. Amen. Suka ekozala kaka elonga. Amen. Ata engindi ndenge nini. Yoka. Ata eyindi ndenge nini. Yayo ekosuka kaka na nkembo. Amen. Ekosuka kaka na elonga. Amen. Loba amen eza ya solo. Amen. E na sakoli pona yo.
Yo ondimi Christ. Yes. Yo ondimi obimisa mbuma ya kitoko. Amen. Ya yo nyonso esuka na nkembo. Amen. Nyonso esuka na elonga. Amen. Nyonso esuka na malamu. Amen. Au nom de Jésus. Ata esika babongaka te. Yo obonga. Amen. Ata esika esimbaka te. Ya yo esala nini? Esimba. Halobi, vous avez pour fin la vie. Alléluia. Amen. Fin o ezali fin ya nyonso, c'est vrai? Que na suka na nyonso biso toko sangola bomo ya seko. Amen. Mais na makambo nyonso pe. Ndenge tozana na sena moyi awo. Ezalaka pe na basuka nango. Amen. Suka ya soni ezalaka. Amen. Suka ya nkembo pe ezalaka. Mais na yeko ebiso ke ya yo kozala ya soni te. Amen. Pe na pekisi ya yo ezala ya soni. Amen. Esika nyonso bakoluka usuka na soni. Yo suka na nkembo. Bango batikala na soni. Amen. Ata basangani. Po basambusa yo. Yo kosambwa te. Na kosambwa te. Bango nde bakosambwa liboso na yo. Ata basali makita. Bakweyisa yo. Okokweya. Bango nde bakokweya. Yo ndo kotikala ya kotelema. Ezala na musala usalaka. Ezala na zando otekaka. Bayokani balobi tosukisa ye. Na lobi okosuka. Ya yo eza nkembo. Ya yo eza bomoy. Alaka yango pe azali kokokisa yango. Ezala na libala. Omona nkembo. Ezala na mabota. Omona nkembo. Ezala na mibembo. Ya yo suka na nkembo. Epa yo zali sikoyo. Makambo engindeli yo. Tika Yesu atelema pona yo. Amen. Tika elonga epesamela yo. Omona suka na nyonso. Obimi molongi. Omona suka na nyonso. Ebimi na ngambo na yo. Amen. Ebongeli na ngambo na yo. Zwa yango. Zwa yango. Loba makasi na kosuka na soni te. Na kosuka na soni te. Oh. Amen. Oh. Amen. Nakosuka na échec te. Nakosuka na échec te. Nakosuka na kosambwa te. Nakosuka na kosambwa te. Na yebiso bitu mwana etelemi ezokweya. Ezokweya. Yo zolonga. Amen. Kotelemela wana ezokweya. Ezokweya. Yo zolonga. Amen. Oya njimi Yesu bomo ezana kati na ye. Amen. Bomo ezali elonga. Amen. Bomo ezali succès. Amen. Bomo ezali kokende liboso. Amen. Longa. Na longi. Ata isika balonga kate. Amen. Bonga. Nazo bonga. Ata lelo uzana eloko te. Amen. Kende mosika. Na ke mosika. Ata mutu akosunga yo azali te. Amen. Lobiko na nzambe kati na yo. Amen. Longa. Na longi. Likabo ya nzambe kati na yo. Yes. Kende liboso. Ke liboso. Likabo na nzambe kati na yo. Amen. Sala ya minene. Nazo sala ya minene. Petela ye maboko. Roto shokorobara. Alléluia, alléluia. Amen, amen. Amen, amen. Ezala maladi. Obika na maladi wa. Amen. Na biki na kombo. Soki ba mususu bakufa. Na yebiso ke yo kokufa te. Amen. Parce que Yesu alaki liwa te. Amen. Alaki bomoy. Bomoy. Liwa. Alobia c'est le salaire du péché. Le salaire du péché, c'est la mort. Or, toi, tu es déjà affranchi du péché. Le salaire du péché n'est pas pour toi. Le salaire du péché n'est pas pour toi. Yesu asasikola yo. Pe yo solongwa na ngambo wa. Etali yo lisusu te. Soki bango bakosuka na nzela. Yo kende tina suka. Soki bango bakosuka na échec. Yo suka na réussite. Na yo ki yo malamu te loba yango bien. Yo suka na réussite. Bien aimé. Likabo na nzambe kati na moto. Elongisaka ye. Amen. Ata bisika balongaka te. Amen. Na yebisi bino eza likambo ya likabo. Yango na mukolo lelo likabo epesamela moko na moko. Nazwi yango. Likabo ya molimo epesamela yo. Nazwi yango. Likabo ya santé epesamela yo. Nazwi yango. Bien aimé, tango nzamba sa peso likabo wana. Alobi na peso likabo ya santé kitoko. Na yebisi oke
Ataka ka moi comprimé ya muke. Yoka. Oko kama ubiki na maladi. Mbala moko. Oyo batu bakeye musika tina poto babiki te. Meyo ubiki awo na kisasa. Na comprimé ya muke ya pa. Ya pamba. Parce que nzamba sa pesa kyo likabwa. Amen. Tika yo oyo mailaje nyoko liye. Nzamba bikisa yo. Amen. Pe apeso likabo ya kubikisa bato. Amen. Ndenge maladi nyoko la yo. Yo pe onyoko la maladi. Nyoko la yango na kombo na Yesu. Zwa yango. Zwi likabo yango. Oche moto loboko asali nini? Abiki mbala moko. Maladi ya yo bondeli pona yepe asali nini? Abiki mbala moko. Zwa yango na kombo na Yesu. Likabo yango. Likabo ya molimo. Amen. Epesa mela yo. Nazwi yango. Likabo ya bomengo pe epesa mela yo. Nazwi yango. Eh bien aimé ezalaka. Amen. Oh Jésus. Likabo ya kozwa pe ezalaka. Ezalaka. Likabo ya kokamba pe ezalaka. Amen. Likabo ya kokomande pe ezalaka. Soki nzamba apeso likabo wana ata na mboka mopaya. Okokoma chef. Amen. Amen. Ata na bato yo batanga koleka yo. Yoka yoka. Okokamwa. Amen. Bango batanga ebele. Mais chef na bango nani? Trésor. Zo yango mbala moko. Nazwi yango. Bien aimé. Likabo ya nzambe likolo ya Joseph. Wow. Likabo na nzambe. Loba likabo. Likabo na nzambe. Loba ngolu na nzambe. Ngolu na nzambe. Loba ngolu. Ngolu. Likabo na nzambe. Likabo na nzambe. Mama, soko yebaka ngolu. Soko yebaka likambo ya ngolu. Hallelujah. Soko yeba likabo ya nzambe. Na yebiso ke occasion okotika yango te. Amen. Ti montagne ekosila okosimba nzambe. Amen. Ko bima na ngai awo ngai pe funa bima na likabo ya nzambe. Tango likabo wana eza na kati na yo okoforcer te. Amen. Amen. Na yebiso ke ata ubandi na muke. Bakokuta muke ekomi monene. Bien-aimé Joseph est rentré en Égypte comme une marchandise. Esclave vendu et vendu. Il est rentré dans la maison de Potiphar. Esclave. Mais comme il avait la grâce, le don de Dieu, le don de la vie qui change tout. Bien-aimé, dans la maison de Potiphar, où il est entré esclave, quelques temps après, c'est lui qui est devenu le patron. Tikanzamba comme son chef na place. Zoyango comme chef na place. Nalikabo yanza. Yambalo ozo comme chef. Amen. Effort mon côté. Amen. Ngolu. Pe bakotika la bazo yima. Mais bazo yima yo fandi na ibonga. Bazo yima me yo sali nini? Avandi na ngwende. Ozo signer ba document. Siwe aboya ko yana document na ye. Tokotala nani akosigner yango? Zoyango. Nazwi yango. Bien-aimé, on lui a créé des problèmes. On l'a jeté en prison. Même dans la prison. La grâce a commencé à fonctionner. Tikangolo azambe fonctionner pour nayo. Amen. Ata esika ya molili. Ngolo sala. Okongenga. Amen. Esika bacheyo bamona yote. Bakokamo esika babata babombi yo étoile na yezo sani. Ezongala. Ezo pesa. Ezongala. Ezo pesa. Azwa. Bien-aimé, dans la prison, Joseph, chef. Likabo ya kokonza ezaki na ye. Amen. Oya monaka ba gerbe ya bandeko na ye elali. Ya ye tikali ya kotelema. Me yango anati. Amen. Oyo nzamba zo pesa yo. Amen. Biso to lokaka na butu te. Biso to lokaka na mo. Moi. Pe kindoki na biso ezali loba yanza. Zambe. Ondimi pe omoni yango. Amen. Est-ce que yo pe na poko lelo ondimi yango? Ondimi yango. O pesa mela yo. Zui yango. Alléluia. Amen. Bien-aimé chef na prison. Pe ngolu. Likabo ya nzambe. Yes. Et créer makambo. Amen. Na mboka mobimba baluki solution bazuite. Hallelujah. Moto akopesa solution nani kaka? Joseph. Lobate nazana posa o loba nalingi te ubima pamba wa. Na lobi tango baluki solution bazuite. Moto akopesa solution nani? Trésor. Na poko lelo komona ina. Trésor. Bako yenga bakotambola ti bako ya ko soyo. Amen. Prise asuka.
Ba négliger nani yo, ba négliger nani yo. Ba négliger nani yo. Mais na yebiso ke bango moko bakosala nini? Bakoya. Loba bakolukanga, loba bakolukanga. Jefte baluka ki ete? Baluka ye. Babosani kaza mwana ya makangu. Bako yeba ke mwana makangu pe azaka na ngolu. Alléluia. Ata za mwana makangu mais soka azwi ngolu. Ngolu changer hier ko moto. Bongoli identité. Au nom de Jésus. Bien-aimé. Ngolu est commissaire Joseph na Égypte. Après Pharaon. Alléluia. Alléluia. Likolo ya ba égyptien nyonso nani? Joseph. Ngolu ya kokomande. Amen. Namboka mopaye. Alléluia. Akomi mokonzi na bango. Kouta na pamba. Na boumbu. Na prison. Yes. Mais à gouverner. Amen. Tika ngolu ya kokamba epesa mela batwa. Amen. Tika ngolu ya bomengo epesa mela batwa. Na bonde na poko lelo waya kozwa azwa. Waya kozwa azwa. Alobi le don gratuit. Le don gratuit de Dieu. À haute voix le don gratuit. Le don gratuit. Le don gratuit. Le don gratuit. Likabo ya ofele ya Nzambe. Likabo ya ofele ya Nzambe. Bomo ya seko. Bomo ya seko. Loba bien. Bomo ya seko. Loba yango bien. Likabo ofele ya Nzambe. Bomo ya Nzambe. Amen. Bomo ya seko. Amen. Yango nde likabo ya Nzambe. Et tango zolo ba bomo ya Nzambe zaka bomo etonji ba bomo inakati. Ebele. Bomo ya molimo. Amen. Bomo ya santé. Bomo ya mbongo. Bomo ya ndenge nyonso. Epesa melo ya ofele. Nazwi yango. Epesa melo ya ofele. Nazwi yango. E likabo ya Nzambe emema yo. Amen. Bien aimé likabo ya Nzambe ebimisaka mutu. Amen. Obimi peza. Amen. Obimi. Amen. Seigneur Jésus. Oh. Obimi. Amen. Oh. Bandimaka te basali. Bandimi. Yes. Moi tu ana totanga kina bino. Est-ce qu'on est ensemble? Amen. Pona kokende kotoka mai. Akenda ki leur nini? Na midi. Pona nini? Azoki mabatu soni. Moi si soni. Mais tango akutani na Yesu mobali na ngolo. Alléluia. Tango akutani na source de grâce. Alléluia. Source de grâce à Pessie Golu. Alléluia. Oui, alors l'eau que moi je vais te donner. Alléluia. Amen. Si tu prends d'abord de ton eau là, tu auras toujours soif. Mais l'eau que moi je vais te donner. Alléluia. C'est l'eau vive. Et cette eau va devenir en toi une source. Okokoma liziba. Okokoma liziba. Et bien aimé. Oya zaki koya na kobata mabatu. Na retour na ye. Ezaki susu ya kobata mate. Et komina mibali na basi fara. Fara boya kotala. Tika Nzamba tombola mutu na yo. Amen. Alongola yo image ya soni. Amen. Alongola ye eloko wana etiaka yo mutu na se. Amen. Atombola pe mutu na yo. Amen. Otala pe bato en face. Okamwa yo mutu ozaki kotia boyi. Bato bakomi soki batali yo basali. Bakiti mutu. Échanger. Nzamba pambola yo. Amen. Nzamba pambola yo. Amen. Kangama na Yesu. Amen. Mikaba na Yesu. Amen. Tosama loba na ye. Amen. Chikabo mo ina yo na maboko na ye. Amen. E banda kobimisa mbuma ya bo santo. Amen. Oye chikali. Ezali susu likambo na yo te. Yes. Na yebisio ke okomata niveau yo ndima kiteko okoma. Jésus. Okosimba oyo ndima kiteko okosimba. Amen. Au nom de Jésus. Que Dieu vous bénisse. Et que Dieu bénisse sa parole. Et que le don gratuit, le don gratuit, le don gratuit, le don gratuit vous soit donné. Vous soit donné. Recevez les dons. Recevez les dons. Zoya yo. Telematombo la maboko. Nalobi zoya yo. Oya molimo zoya molimo. Ya masakoli. Ya guérison. Ya miracle. Nyonso lingi zoa. Oya pesaka na Paul 9 apesa yo pe ata 5. Ozo ata 4. Na ya molimo. Na ya bomengo. Zoa. Banda kobondela banda kotsakola. Nzambe ya makabo. Omeminga lelo. Na liziba ya ngolu. Ngai pe na yeko toka yanga na yeko toka yanga ababa
bozwa makabo Zambe na ngolu asalela moko na moko ngolu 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 ora baba bashaka na bara. Bien-aimé, monte. Monte, monte. Ne prie pas comme quelqu'un qui est fatigué. Ne prie pas comme quelqu'un qui est désintéressé. Prie avec désir. Prie avec soif. Le temps est arrivé que le don de Dieu puisse manifester en toi. En toi. En toi. Le Dieu qui a changé l'histoire de cette femme puisse changer aussi ton histoire. Le Dieu là qui a changé le niveau de cette femme, qui change aussi ton niveau. La grâce. La grâce. La grâce. Le don de Dieu. Le don de Dieu. Bien-aimé, même dans ton travail, même dans tes affaires, Alléluia. Alléluia. Bien-aimé, montez, montez, montez. Non, priez, priez s'il vous plaît. Bien-aimé, une seule grâce, un seul don peut te hisser, peut te propulser, peut te positionner. Reçois la grâce ce soir. La grâce ce soir. La grâce de la bonne santé. La grâce de la bonne santé à tout ce qui était malade. La grâce, le don de la santé. Le don de la santé. Le don de la santé. Toi qui étais venu malade, reçois le don de la guérison. Le don de la bonne santé. Reçois-le. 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 Oh lole pesinge zayanga yanga makabo na zuyango yanga likabo ya kolonga na zuyango yanga likabo ya komona na zuyango yanga likabo ya kotanga manakata bato malonga na zuyango likabo ya mbongo epesa melanga ya kozabo mengo likabo ya bofuluki likabo ya kokomande likabo ya kovoyager ya kokouverner partout où tu passes. On te confie la responsabilité. On t'établit responsable parce que ça est en toi. Au nom de Jésus, que ça entre, que ça entre, que ça entre. Le don de sagesse, de sagesse. Hey Yahweh, c'est une grâce. C'est une grâce. J'ai besoin, Seigneur, de ces grâces. De la même manière que tu nous as accordé le salut par la grâce, tu nous accordes toutes sortes de dons par la grâce. Par la grâce. Par la grâce. Tu nous as accordé le don de la vie par la grâce. Tu nous accordes aussi des dons de toutes sortes. Des dons de toutes sortes. Merci Père. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Au nom de Jésus. Bien-aimé, le don gratuit de Dieu, c'est la vie. Et c'est ça que Dieu te destine. C'est ça que Dieu t'a donné. Pas autre chose. Pas la mort. La mort, c'est le salaire du péché. Toi, tu n'es plus là. Jésus t'a affranchi du péché. Le salaire du péché n'est pas pour toi. Donc la mort n'est pas pour toi. L'échec n'est pas à toi. La pauvreté, la sécheresse. Voilà pourquoi tu vas encore le refuser. Tu vas le refouler.
Loba na sikolama na makila. Na sikolama na makila. Na sikolama na makila na Yesu Kristo. Na sikolama na makila na Yesu Kristo. Nazali susu moumbu ya lisumu te. Nazali susu moumbu ya lisumu te. Ya satana te. Ya satana te. Ya milimu mabete. Ya milimu mabete. Ngai na sikolama. Ngai na sikolama. Na makila na talo. Na makila na talo. Na makila na Yesu. Na makila na Yesu. Lifuti ya lisumu. Lifuti ya lisumu. Ezali susu ya ngai te. Ezali susu ya ngai te. Liwa. Liwa. Kozanga. Kozanga. Échec. Échec. Eza ya ngai te. Eza ya ngai te. Ngai naza mosikola mina ya. Naza mosikola mina yawe. Yango na ye kotelemela. Yango na ye kotelemela. Molimo nyonso. Molimo nyonso. Eloko nyonso. Eloko nyonso. Semence nyonso. Semence nyonso. Oya satana. Oya satana. Oya lingi kokwesanga. Oya lingi kokwesanga. Oya lingi kobebisanga. Oya lingi kobebisanga. Oya lingi kotelemela yanga. Oya lingi kotelemela yanga. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kwesi yango. Na kwesi yango. Na bebisi yango. Na bebisi yango. Na lakeli yango. Na lakeli yango. Ezika. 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 Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Eza la malade. Eza la malade. Ezika. Ezika. Eza la kufa. Eza la kufa. Ezika. Ezika. Eza la bobola. Eza la bobola. Ezika. Ezika. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Kende kokweisa. Ezika ekweya na tumba yango. tie moto. Ezika. Ezika. Au nom de Jésus. Kombo na Yesu. Bien-aimé, s'il te plaît. Vas-y, vas-y. Kende. Ezika epikwama. Rabababa. Na tie yango moto. Chakana manako. Ezika. Ezika. Ezali kabo ya nzambe te na tie yango moto. Uti na nzambe te na boyi yango. Ce qui n'est plus à toi ne peut plus encore s'imposer. Au nom de Jésus, je détruis tout ce qui est maladie. Je détruis toutes les maladies, les semences des maladies, les projets des maladies, les œuvres des maladies dans les corps des gens. Je détruis cela. Je détruis cela. Au nom de Jésus, je m'en vais maintenant contre tout ce qui est de sécheresse, de blocage, pauvreté, échec et des choses semblables. Dans le nom de Jésus, je viens les détruire. Les détruire. Heka. Rabababa. Shakayamanako. Au nom de Jésus. Ce soir, j'envoie le feu. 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 Lifuti ya satana moto salaire ya misala na bango je brûle et je détruis tout ce qui est œuvre du diable. Malédiction, blocage, soyez consumés. Zika moto pela etumba eziki le feu. Misala na bango maloba na bango mikano na bango ba projet na bango ezika moto le célibat consumé, la stérilité consumée. Zika na kombo na Yesu kozanga na choyo moto na kombo na Yesu molili na choyo moto etumba yo misala na yo zika misa molimo ba perte na choyo moto etumba nyonso ya monguna. Au nom de Jésus, tombola maboko likolo toka elongo bomo ya ofele likabo ya nzambe yango nde ezali yanga nabengi bomoi likabo ya nzambe kati na bomoi na nga kati na ndako na nga kati na misala na nga na oyo nyonso ya ngai bomoi benga bomoi sakola bomoi ekota ekota na misala ekota na commerce ekota na trajectoire na parcours nanga ekota na commerce territoire nanga na libota nanga eza kotambola te ekota na musala ekota na kombo na Yesu na territoire nanga ekota
bomoi, bomoi ya kofuluka, bomoi molai, bomoi ya santé, bomoi ya misolo, bomoi ekota, bomoi na balolenge nyos, na baspe nyos, bomoi ekota, bomoi ekota, bomoi, bomoi ekota, bomoi ekota, bomoi, bomoi, bomoi ya kofuluka, bomoi molai, bomoi ya kimia, bomoi ekota. Osuka na sonite. Amen. Osuka na nkembo. Amen. Ya yo esuka na nkembo. Kembo. Ya yo esuka na succès. Amen. Osuka na bomengo. Amen. Yes. Hallelujah. Au nom de Jésus. Tombola maboko zwa yango. Nazwi yango. Na molimo na yo. Nazwi yango. Na santé na yo. Nazwi yango. Na misala na yo. Nazwi yango. Pe na nyonso ya yo. Nazwi yango. Bomoi. Ekota. Likabo ya ofele. Ekota. Ekota. Amen. Osuka na soni te. Amen. Esika bazozela bamona soni na yo. Yo nde omona soni na bango. Amen. Esika bazoluka yo osambwa. Bango nde basambwa liboso na yo. Yamba. Yamba likabo na nza. Makabo ya ndenge na ndenge. Ndenge kaka ozwi ya bomoi. Na nzela ya ngolu. Zwa pe ya kokonza. Zwa pe ya bomengo. Zwa pe ya kotonga. Zwa pe ya kobala. Na famille bokoma kobalisa bana sanza nyonso. Likabo ya mariage ekota na famille. Zwa yango. Zwa ya mabota. Na kombo na Yesu Kristo. Na pambolio. Amen. Na pambolio. Amen. Na lobi yo sikolama. Na sikolami. Osikolama. Amen. Amen. Mbuma na yo. Eza susu mbuma ya soni te. Amen. Mbuma na ekomi mbuma ya nkembo. Amen. Mbuma ya bosantu. Amen. Ezala esika satana ngeki kobenda benda na makambo atina te po asambusaka yo. Tika semence wana ezika libela. Ezika. Bomoi na yo ebimisa mbuma ya bosantu. Amen. Mbuma ya gloire. Amen. Okoma utile. Amen. Okoma recherché. Amen. Okoma admiré. Alléluia. Na kombo na Yesu Kristo. Amen. Zwa yango. Nazwi yango. Yango to tomboli mingongo petolo binaye. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. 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 Gloire à Jésus. Gloire, gloire. Betela Yesu maboko. Gloire à Jésus.